Bien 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 ya EHP Media, EHP Media ya papa Edo Aman, EHP Media ya mama GH. Balobi actualité te mais toyebi te soki tokoloba yango nini par rapport touti komona ndeko na biso artiste monene ya mboka oyo Pomba awuti kobe azobela liboma, awuti te mais aza kobela liboma. Tomonaki ye na mai ya kalamu azolia na kati ya mai ya kalamu, azosokola na kati ya mai ya kalamu, biloko ya buzoba toyebi te. Toyebi tokosala recherche par rapport ya toyeluka artiste moko oyo epai ayebani azalaki epai ya vie na ye esobe, toyebi te lelo akenda wapi. Tokotisa ye par rapport ya tosolola na ye moke par rapport ya likambo ezotungisa biso, mpo ngai nazali parmi bato nasala Pomba na EHP Media, na tournesa na réalisa biloko ebele ebele ya Pomba, ngambo na filma, ngambo na monte, ngambo na réalise na EHP Media. Bomona yango ezala wana eloko ya libala ya Tendresse na Pomba oyo esala éclata trop na poto, oyo bato ebele babenga na ndenge nyonso, batuna nga, baloba na ndenge nyonso Pomba alingani na nani. Nga abi eza ya solo, ya mariage na bango, eza vie vie ezalaka bongo. Tokotisa artiste na biso yeyo, biso moto na bacongolais atobengaka ye Bernadin. Bernadin, bonjour. Bonjour, bonjour les gars journalistes. Hein? Par rapport à actualité toyoyoka, toyebi nga mpona nga eza actualité te, mais eza likambo ekweli ndeko na biso Pomba par rapport ya abeli liboma. Mpo na yo okoki koloba nini? Bon, koloba na mokuse, biso baartiste toza baréalité, tokuta yango na mokili. Bakoki kosalela mpe histoire moko ya bien, bakosala histoire mabe, mais mpo na frère nanga Pomba, nayebi ke eleka yango bien, c'est-à-dire eleka bien. Les gars journaliste acomprendre, eleka bien. Oh, mbila moni koloba eleka bien, oyo toyebi te azo kosala eloko moko boye to azoluka base oto eza réalité. Bon, ntango abiki ekoleka bien, biso tozalaka makambo tobaka ba deux façon façon na kele yango ya mibale. Mpona bapasteur bayebi ke aza na bomoi, mais mpona biso babernadin toyebi ke aza ya kokufa na liboma, mais ekoleka kaka bien. Te, oyo eza matiola, ozotiola ntango mosusu ye mosusu osepela na ye mosusu, ndeko ndenge abeli liboma. Non, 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 eza eloko esengo te, mais toyebi biso moko nde tosalaka kaka na biso ndenge tofulaka makambo na biso. Neti nga bolobi bien, nayaki pa président Phénomène ya Desobe, twakende pa maître Pai, naye pa PDG wa Belo Longo na Lisboy, navandaki na palais comme naza na repos, nanaki ezoni mpasi na kotia motu. Mais na moment toosolola boye, naza pa mpangi na nga, président na nga, malgré toza bami, mais aza président na nga na moment oyo. Simplement dit ke Kikedi, mwana Nzambe na biso aza pa Kikedi, mais Pomba aza lese. Te. Na mokuse. Nga namoni yo oza na eloko moko bozobomba par rapport likambo ya Pomba. Tomoni, toyebi te, bino bokomo kobokela bambasu, bokomo kobokela bakota bandaka makisi. Bomoni ndeko asala base na ye, ndeko akomi na succès na ye, bino bokomi osala yango kaka babiloko banyango. Non, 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 papa Ponce, papa Ponce, tozalaka na maloba moko mpe biso mpe na valeur, toza baartiste. Place Pomba azali, napesi ye mbote ebele. Azala liboma, azala normal, apesi ye mbote ebele, mais ye moko ayebi place azali. Place Pomba atelemi, ayebi ngai masano Pacho Star, napesi yo mbote ebele. Place tobayaka boki na soir, tosalaka genre ndenge ezalaka, mais kotamaka mambasu kotwana ekomi mpena très très suspect. Ndeti nayo abokelaki mbasu, mama Epela ati na mbasu. Mama Epela oke mosika, ngai moko abwakelaka nga mbasu grâce à mosali na Nzambe. Mama botanga aza pasteur, Nzambe alakisaki bakisi nini ya kosalaki na bika. Nga abokelanga mbasu ebema président Mondweri. Likambo ya mbongo te, ya forme nalata koleka bato ebele mpo na beta forme ya qualité kosakana te. Bato abokelanga mpe kaka baartiste bazalaka na njili mwana mwasi. Ndeti nani? Tobeta masolo ngo ndenge ezalaka, ndenge pepele. Kobomba te, eza likambo ya kobomba te. Tozo dévoile secret oyo abwakaki maladi, tobwaki mbalo, tobomba lisumu mutu te. Bon, oyo abwakaki nga maladi ya mbasu, po tokende na mokuse, so otuni ve Piton, otuni Mayaka, otuni papa Mfuka, otuni ve Gau, aotanga eloko ma mutu wana. Te o. Mais nayebi soki no. Bango eza bango te, balobaki nde na yo babokele maladi yango nde eza yo, il faut yebisa biso. So moto yango eza yango grave te, atanga komona ye, mais totie kaka laba mpo aza eloko te, Nzambe aleki ye. Nale ave moto abokelanga mbaso na de makolo, nasala bango eloko moko te. To baye liboso ya bwens, batindika bord. Mais mama Epela so abakelaki mbasu, parce que mama Epela asalaka biloko esepelisaka bana poto, esepelisaka bana Kini. Alors bamomi mosusu ekomaka biso na biso tolingana te, otia moninga bord neti masanga buibui kombe levage akata mikili, buibui kombe levage akata ya mikili oyo kabengi na kombo na kala mambweni de buibui. Kombo ezalaka mambweni, boyebaka yango te mpo touta na ekole moko, touta ekole moko buibui de Londres. Ozwi basami mokili, ozwi bapo Firenze, ozwi bajani. Epoque na biso oyo bano maître epai na vie ngadele ba format. Mais buibu ya raté combien de voyages ba bokele mpese mabe. Mpona nini kijale okoti na monde art tolingani ti. Nyonso ka ba voyage ka ya maman Olive to ndenge nini? Non non. Mpona Po bango baza ba partenaire oyo na voyage nyonso ya maman Olive bamema ba comédien bango bazangaka te. Ntango to jalousie yango wana. Koto wana coup de chapeau maman Olive eza mosala Nzambe apesa ye na biso ba comédien. Mais kimutema mabe eza biso na biso lelo que les grands journalistes pensent ozwi nga na balabala ozwi nga mpe na interview openga respect mais mosusu akosepela te olekisaka na kati ya idéologie oyo mpo na alakisaki pato mpe ezalaka nga omoni sikoyo biso tozokufa mpo na nini kimutema mabe yango omoni ke de président Mundueri ebimisa baseke ebele surtout biso na ntango baseke ebima ebele omona mosusu ajoue bien me ndoki apumbaka na butu neti abalanga mbasu ncora solo depuis abotama na njite yebi azalaka ncor mwana mwasi wana akoyi na kindoki na ye saye komeka mwana mosala na nzambe benge na der pacho papa na parfait madame nanga zena mwasi toka pembe yango wana merci beaucoup les gars journalistes mais pona masala masala nga sikoyo ne pomba azala bien tukuta soto bayeboki point d'interrogation. Eloba ebele eh. Toloba sikoyo jeu asala yango na moi na butu bino wana na nganda bokomela na bino. Mais nalobi no clair na marché moti. Eh? Pomba bato babengi pomba liboma nga abengi pomba liboma te masala nga azala à l'aise na poko to bayeboki. Bana poto bomona eza nango baventure eza nango babase ntango mosusu baventure te olobi na nga nini olobi na nga nini olobi na nga pomba azala l'aise nga alobi na yo nga azalaki live na kalamu pomba na kati ya mai ya kalamu pomba na kantini na ye pomba aosalama n'importe quoi na kati ya mai ya 14 nini pantalon ezokita nayebi te na façon ya pomba pomba kosala makambo bongo nayebi te ozebake pomba aza acteur oui nayebi ko aza comédien oyo mpe na mboka na biso lelo mpe tobetaka biso na pombe ya biso bandeko na ye tosuetaka ke liboso mpona a soki sekomeli yo sepela ekomi oninga mpe sepela neti masanga luketu luketu masanga luketu boye ozo comprendre ta bamasa luketu akondima te mpo mabe ya liboma mais pomba tokuta soit tobaye boki tomoni so artiste moko aza so aluketu nayebi te papa oyoka efond te ya ndeko na to pomba abe liboma. Est-ce que pomba abe liboma asimbaki asimbi na ye te babe liboma pourquoi est-ce que ezaka ba sondage te ba distraction ngai nazalaki wana a live na mai ya kalamu pomba na kati ya mai nayebi te torche ni est-ce que c'est confirmé yo ozwaki pomba torse ni na mai ya kalamu ngai nazalaki wana tozalaki na bandeko ebele baartiste ebele bayaki wana bayokeke te pomba boye nini ekomi toyebi te bisimbasimba to toyebi te nde toza na sikoyo soki libu oyoki aloketa kufi oloba nini nayebi te ndenge moko kaka na likambo yango pomba te donc tose distraite ya makambo mosusu oyo badistraction inutile ntango mosusu eza kosila oto azoluka arti asilaka te yo omona lutumba asila ah merci nazongi les mots qui convient nazongi na terrain nalobi kosila eza ndenge na actualité aza te ndenge ndeko na biso azalaki sumu tokoma te koyokana su te ndenge nini afa boye bazobeta babina fili yo oso balongoli yo mpako lupango ozongi mpa na bino engi olobaki no osili nayebi te anga nayebi te bopansaka biloko wana te eza baartiste mosusu aopense makambo mosusu ana vision mosusu mino olobaki asili non. Donc, quand on parle de l'actualité, l'actualité, c'est que non, bon, il n'y a pas mouton, ouais, bah, pourquoi comme boy, pourquoi on a un spectacle, pourquoi ça, mais non. A passer ma vision, net lequel il y a un lox. Lox, mais le lequel dans le monde, lox. Hein? Il y a ma vision, mosusu. makambo eza ebele donc tolingaka te tosalaka bamélange ya biloko moko boye oyo eza nango te na kati ya makambo nalobi boye sikoyo tokutana pomba na soir mpe tobayaka boki eleka yango normal bana poto awa maloba bango eleka normal bazoloba lukela bazoloba na soir bakutana na bango na pomba mais ngai nazalaki na événement pomba na mai ya kalamu pomba abeyi liboma mais bango balobi makambo wana asala ndenge na moi na pokwa bazalaka na bango na bar baomela na bango wana eza bango eza seni te te biso opesi exemple ah bopesi ah bopesi exemple mais ah mais nga na pesa information pomba abeyi liboma esida boketala ye mais sikoyo eza boye so oyelaki mbuta omona pomba acamoufle quelque part atie kare na mopanzi. Donc tolingaka te todiscerne eloko moko boye to todeveloppe eloko moko boye oyo eza nango na kati ya makambo te po pomba aza nde normal pomba soki tobenge omona miso oyo tokoba alo Tata position. Oh, ayaya nga pala na bana na nga na kanduka soir kaka. Moto selo pense azobuloke pomba asili. Pomba asili te. Eza yango te ke mpona acree eloko moko bayebaka pomba azalaka susu na mokili. Po azali mec oyo nga azo insiste bana poto bana bana Afrique du Sud bana Angola. Pomba tokutana soir. Tobeta makoko na chicheri. Bamisusu bakosela liwa. Oyebi yango? Ke baki ngani akufi kinga Panique ekota kingandi akufi na biso kine bouja. Eh, mais ba vie soit mabe. Ba vie na biso ba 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 vie gauche. Ba basalaka ba jeu wana na na chaîne moko na kisasa tanga kombo te. Akufi ba bisa sima rideau. Wa! Akufi ba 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 penser ngo pa ya pombe eza ndenge. Oh, pombe ata jouer na scène normale. Merci beaucoup, Pacho. Nasepeli komona. Merci beaucoup, Masala. Mais sikoyo yo mabe na olingo mwana te. Faut tomonaka te. C'est bon. Tomoni. Tobusane. Merci beaucoup na balandi bana poto wana s'engage bango par rapport ya ndeko na sopomba abeyi liboma bango nayebi te association na bango eza ya ndenge so bakutanaka te so bakutanaka te oyo wana balobi nyonso kaka ya bakritiki ntango mosusu bazotyola ntango mosusu parmi bato basali makambo oyo mpo babeya liboma meme mosusu bango mpe bana kati. Merci beaucoup na pesi mbote na papa Edo Aman na, na Londres na bosani te mama GH na bosani te mon vieux Didier manager na Paris babi mwa mbalo asala nga pona zala babi soki Didier manager babi Elena Elena tanda motema ya Didier koleka na Paris babi mwasi wumela babi batela nga nde kaka bana malamu batela nga kaka grand frère nde malamu wumela na oyo ozosala mpona biso nayebi naozela nde tosololaki toyebi tinda nga nde omesana kotinda nga nabosani te mo boss zide makolo zide makolo balobi zide makolo nde merci beaucoup tokutani mbala nsima tokozwa mwa pacho mbala oyo tokovanda na ye par rapport activité ndenge toleka na kati na ntango. Merci beaucoup.